Nalobaki ekokweya. Ekweya. Oh. Lisanga so ya nini? Nga nalobaki yango, moni nga nasalaki eloko te, na respectaki ye, ayebi bapeine oyo ngai nazwa te mpona tombola ata na fiske, ata na devi ekokwea, mpo batanga nyonso baoya na Cleboa. Merci na la bouche autorisée mpona asignala ye bato mpe ke général major akomi bakoto oyo e je la bouche mpe aide nga mpe na promotion. Ngai nayebi so Neymar, toza na 23 000 déjà, hein, Herman Ampoyo, tomoke déjà na 23 000, mais tant que ngai naza na omona mpena ke ba 100 000 abonnés baoya, ba 200 000, je te jure, hein? Trop sûr de toi. Mpo nayebi mosala nasalaka. Tani mabedi boni na TV ezalaka te. Oyamba Kofi Olomide, oyamba JB, oyamba kaka nde oyambi nga boye, so opesi nga elengi, totalami koleka la mosusu. Émission ya JB ezala nango apesi elengi na eloko ya nzoto, makambo oyo biso mo toloba makambo. So makambo soki oyo eza te, tani baotala yo te. Nga natumbolaka oti Tanya Mabedi, baloba restera pashi, tika osala kotya monoko na TV, mpo Tanya Mabedi alekaka yo na style. Oui, na ndima yango, master nanga aleki nga, elle est trop stylée. Peut-être na mosusu oyamba no motu te, okoyamba no kaka motu moko boye asalaka na ye bakiti ya mabaya, mais bato misusu bajo ya bien oyo batalaka biso aosepelaka e. Mais Neymar wana ana libumu te, nifa sandala wana nde akena aokipe kota invité te, ye kaka aotalaka poso ya Neymar, ndeti mwa métis, ndeti mozozonga, ndeti mwa moluba asaka mwa bi, ndeti ozokende boye motu. N'importe quoi. Yango wana otimbelesaka ndeti mwa saka mwa bi, ndeti ozozonga metiola, yango wana kaka ça fait du bien. Bato mosusu bayebi yango te. Il faut ozala moto oyebi, ozopesa elengi, oza na makambo. So oza na makambo te, atosali ndenge. JB Service ya José Baila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata réussi. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baila. Agence eza basé na Rennes. Tous les voyages, soki biloko ekomi, nga mona yaka mpona kabula biloko, badérive ezala ebele te quoi. José Baila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut vérifier soki biloko ne komi très bien. Ah, moto mokili te. Soda ya poto moto atiki colis oyo. Kera yanga barefouler yo, et puis colis oyo na agence nini? JB Service. Bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango adresse simple, station Saint Thérèse, na nsima nango okomona JB Service. Zela nani kera mindele basali carte mémoire 8 giga. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpona croisade monene ekoleka na kati ya Montréal na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je ne sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya, oyo nyonso aza na problème songolo pakala, maladi songolo, oyo okende hôpital emonanaka te, yaka, mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpo na kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odeli. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya, boza déçus te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons trois hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Salut, c'est moi. moi, votre sœur Nissa ya 100% grâce. Na ye lisusu epai na bino ya mbala oyo na good news mosusu. Bandeko batunaki bakozwa box wana ndeni, toza na spécial offre pour 70 livres, 70 livres mpona bandeko ya Paris nde bolobaka. Ozwi box na yo na ba chaîne ya Congo, toza na B1, toza na ba télé 50, ba chaîne nyonso oyo olingi kotala. Olingi otala ba chaîne ya ba français eza na kati, ba chaîne ya ba anglais, voire même ba chaîne ya ba anglais, ya ba movie, ba sport, oza na ba chaîne nyonso, ba movie, ba musique na kati. 70 livres seulement na abonnement gratuit ya un mois. Après chaque mois obanda ofuta na yo 15 livres ya pamba ya boye, kozanga te. Ofa oyo ekala te, ewumela te, esila nango. Zwa box na yo. Raf Ngindu, le présenteur la force qui attire Congo Promo. Bongo Bokotosa la force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Bonjour, bonsoir. Nous suivez à travers le monde, à travers www.congopromotv5.com avec votre et notre, votre belle émission que vous aimez bien, votre émission Les Stars. Vous le savez bien, dans cette émission Les Stars, je suis là, votre Neymar de la presse, la présentatrice de cette belle émission. Je suis là déjà. Nous recevons tant de personnes qui sont dispo à nous rejoindre. Nous sommes là sur www.congopromotv5.com. Je dis merci encore à mon Dieu. J'étais malade, maintenant je suis en forme. Dieu fait grâce. Je dis merci à mon Seigneur Jésus-Christ, le bon créateur et sauveur de l'humanité. Merci. Et je dis merci encore une fois à mon boss, à moi, l'ingénieur Raf Ngindu, papa des papas. Nous sommes de retour déjà sur scène. Nous sommes là. Et je dis merci à toute la famille Congo Promo TV5. Je vous aime beaucoup. À commençant à mon coordonnateur Serge Mpiana, ADT de moi, Christian Bouy. Je vous dis bonjour, bonsoir. Je suis avec Général Major Cynthia Kapashi Airbag. Babi Cynthia Kapashi yango, succès yango nga nayeba te, succès yango Cynthia Kapashi kobengane kaka na lisanga bana Congo to yango esali so Cynthia Kapashi yango ekomise world to nde bakimisaki ye na lisanga yango nde Cynthia Kapashi esali eke akita to amata. Nga nayebi te, nga naza wana kaka kosola na ye. Général, bonjour. Bonjour, merci na Congo Promo, vieux na biso Raf Ngindu. Aumela na ye, merci oyo eza unième émission lisusu na oleka na sepeli mpe botyaka mpena cadeau. Merci Tanya Mabedi Neymar. Cynthia Kapashi, général, major, bakombo nyonso, général, major, airbag, nyonso wana yo mpo nini? Liboso nga mona mipesa airbag mpona kibomama na nga, donc arme ya protection, et puis mpona mosala na nga nde bato banda omonanga mura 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 na lokwa mura mura eya nango vraiment makasi nabi te nalataka bapeta yango général, hein. Donc ngai, donc chez nga ndeti clé boye comme état major général, donc nga mo général major naza wana. Cynthia Kapashi ezaka par rapport à mosala. Cynthia Kapashi, tosolana mwa likambo oyo bato mokili bazoloba. Cynthia Kapashi, Cynthia Kapashi bakimisi Cynthia Kapashi ye ko général akomi mbolombolo, alanda na nsima ndeni. Cynthia Kapashi, ozalaki na lisanga bana Congo wana, osala mosala bien pa vie na biso Thierry Ngando. Tomoni kaka boye, tomoni na bapage na bino olingaka mingi bala bouche, bakimisi yo Cynthia Kapashi. Ah, ndeni bakokimisa major général, bakombo mibale ya kilo bongo, bakopakatisa mbango mabe. Cynthia Kapashi akoki pression te, amoni ke bana mai mosusu bakoti mboka. Cynthia Kapashi na bagénéral na ye tula mwisi ya zaza. Ntango nga nakendaki, nayebi même pas ke bato mosusu baoya na nsima na nga. Oui, ezalaki même pas ke bato mosusu baya na nsima. Omoni, nalobaka motu abomaka motu, ye nde moto ayebaka na oke eboma motu, mais moto babomaka ayebaka na ye te. Neymar, so eza yo nde okandeli nga nde naza boye, Cynthia na so namoni ye na kobetela mo bo regretter nga na oyeba te. Lobala mosusu tozala na problème, mais boso problème eza te. Ndeti nga na ex boss na nga, problème ezalaki te, mais namoni kaka mbala moko mwa mbilinga mwa nini na respect na nga, namipesa ye congé et puis napesa ye délai. Donc délai wana, namoni ke délai wana ekoki, namoni ka obouge te nde na bai, ah, nakosala lisusu te. Nga mo nde na annonçaki définitivement ke nakosala lisusu te. Lokola aza mpe moto apanika ne banzele, donc asala nde makambo na ye oyo. Epesamela ye jo nyonso tapanika banzele. Faut ozala na maîtrise. Jo so aza na maîtrise te, ata na mosala, ata na makambo nyonso kaka tosalaka na bolingo, bajo fo ozala na bamaîtrise. So maîtrise eza te, obungisa diamant bapesi yo. Mpena omoni bamama oyo babando basala bato baje wana, apesi yo, yo pesanga na diamant na yebi, pesanga na bijou, tya tya na papier. Oyebani elo basalaki ye eza mpena moni bijou oyo, tya e elongola bijou na yo, tya na papier. Ok, papier wana ezali de utiliser. Donc to bapesi yo papier, ntango baluka nsima, bamama wana bazala lisusu te, bamene wana bazala lisusu te. Ntango osutuka boye, papier wana pembe wana ekomi nini? Libanga. Voilà. Donc na minute oyo, ye moko acomprendre ke papier bapesaki ye ya bijou wana, bijou nde bakei nango, mais papier etikaleli ye libanga. Donc bijou mpena na clé boa, libanga. Sikoyo nayebi te, ye moko aojuge, parce que bakimisaka moto ayebi mosala te. Neymar, omoni nga naloba yango, ata kanga data lelo, naa na baprojet na nga yebele oyo mwana mai oyebi na explikaka mpo nga nabomba baprojet te. Fo panza age kala te, omonaki na okende na makambo na badimension moko boye oyo loba Kapasho komi ya ndeni te. Nzambe soki alobi place wana te, place wana te, mpo ayebi place ozokende esi abongisaki. Donc tolelaka na biso te. Ngai nde naza boye, tania tiango na motu, et puis bato nyonso baolanda biso batiango na motu. Naza facile te à manipuler, et puis na facile à remplacer te. Te, nandimi te. Eya mwa mpasi, eza mwa mpasi. Nakima te, nga moko nde natika, nalobake ngai moko nde natiki na kosala lisusu te. Moto apekisanga aza te, moto ayesanga kima aza te, mpo na okima mpe mbangu te, mpo moto akolanda nga aza te. Mosala na nga na bapotentialité na nga ndeti ndenge nga nafanda, et puis nawumela ye te na bademon ti sikoyo nazalaka na bademon. Mais ntango namoni, natuni bato bayebi makambo basite, mpo nga nayeba mpena makambo ya poto te. Tala kaka place oyo oza na 4000, okomisi yango déjà na ba 8000, eke ba 9000. Na place oyo bango baye na yo, osala no kuta effort moko te, oza déjà na, donc na minute oyo déjà nde naza wana, ekomi déjà na ba 24 000 abonné ya na nga na Cleboa. Tala kaka, nazali place ya 6 7000, nayaki yango nao na 3000. Ntango naye yango na ba 3000 wana, nakomisi yango na ba 7000 et quelque. Esiko nalongwe mbala mo wana, nakomba mo mpasa 22 000. Donc ata nasali na nga eyokani yaya, ata yo moko Nzambe ayebi ntina asala makambo nde na ndenge na ye. Eloko moko te, eloko te. Voilà, Cynthia Kapashi, Nzambe ayebi ye moko eloko nini asalaka. Sikoyo babi kuna mpe pa vie na yo, pa ex boss na yo, ozalaki na salaire no mwa bien, ozalaki bien ando ogate yo malgré kolongwa na yo kuna. Kote okomi na Clé Boa, babi bafutaka bien te, babi mwa mbongo ezalaka na mbilinga mbilinga, salaire ezalaka malonga te, azalaka na problème ya salaire. Sikoyo yo nde oye oadhérer na site na ye na Clé Boa, eloko nini okobakisa to eloko nini okoyebisa ye de la nation? Moto nyonso azala na mabe na ye wana. Na oyebisaka ye te, me bakonzi nyonso ya basite na biso, bavie na biso, bangandu oyo place tozosala, bavie na biso ebele ebele oyo tosalela bango misala, barespecte bato oyo basalela bango na Kinshasa. Po invité apasi, mosala eya pasi. Bino bokofandaka, bomoni Neymar afandi, Cynthia afandi, boyebi comment te tosali mpo to se retrouver, to se faire belle, mpo toleka devant bino, mpo topesa bino baproduit. Boyebi te badifficulté nini ezalaka oyo tokutanaka nango. Eza te mpona 100 $, parce que yo nde oza wana déjà, ozwaka no 500 $ déjà na semaine. Ntango mabedi Neymar eza mpona kos'inventer te. So nabeti na nga kaka motu na kina libanda ku te, sans code. So nabi na se concentre mpenza na semaine, omona peke na nsimi na nga 1000 kosomba oyo osombi, oyo osali boye, osombi talon, osali boye, osali boye, omona mpe Angélika Madeleine aloba yango ti kini eza cher. Ya uta akuta Ngola, mbonga mbongo, mboka ya mbongo, mais aréclama awa ke adépensaka mingi. Mama na nga, ça 50 $, c'est rien, parce que nga ex boss na nga wana atuna nga: olingi na photo combien? Mpo azalaki vraiment na ye fait accompli. Atuna nga te, ma na fi ya nzala te. Nayebisi ye te, pesa nga autant. Na minute wana oyo nyonso nayebisaki, alinga apesa. Barevenu na bango ya bavue ezalaka bambongo na biso, eza teke bamisango na bapoche ke ex boss na ngai andofutanga te, andofutanga par rapport ya barevenu na nga. Eza te ke eloko banda kokɔta te, te ekɔtaka, mpo bavi nde mpe de la nation expliquele nga eza ke nde ye kuta esinga owanda oleka kutu mbongo wana ozosala, parce que yo déjà na club wana sentir déjà ke odépasse déjà ba 10 000. So nga na Herman totie mpena nini oyo liyaka na journée, déjà 2 jours déjà toleka déjà ba 12 000 wana. Et puis ti ekoma une semaine, et puis ti okoma eza motoki na biso, eza te ke bango babimisi mbongo na bango ya poche. On ne sait jamais, na mosusu mbilingi ekokota kelo moko otiaki etalami te, mais biso lokola to bato lupembe, ezalaka mbongo na biso. Bon, il faut barespecte biso, parce que bato mosusu ezalaka internet te, eza babusiness mosusu tosalaka, mais lokola tolingaka tofaire propulser mosala na biso ke de vers le vent, vers l'avant, bachaîne na biso ya batélévision r moko mwa câble, eza câble te. Yango toza na besoin ke information na biso ekende liboso. Yango toutiliza basite na bango, mais babonaka bato balâche te. So bacollabore na bango ke eloko moko eza te, ba 100 $. Yango tosalela suki. Suki oyo natie eza combien? Bato bayebi kabelo. Suki oyo tie eza combien? Body olati eza combien? Lere mosusu omonaka nde olati boye, eza prix déjà salaire. Non, mais parce que tu aimes ton travail, olingi yango, yango ososala bongo. Totala salaire te, mpo so totala salaire, mais osala ofutela salaire, bapesa biso ni mbongo ya ndako. Non, tani mabedi Neymar oke déjà na ndako, déjà oke nango au-delà déjà ya 200 $, parce que osala nango nini? Zwa kolia, zwa provision, zwa nini? Non, mais franchement, il faut vraiment vraiment batalaka mpenza makambo na bango, esala vraiment bien. Wana eza message mpona basite nyonso, mpona bapatron nyonso, parce que ezalaka bien te. Bato bazosala moteki na bango, bato bazo nga na baki ekokweya. Ekweya. Oh. Lisanga so ya ni nga na baki yango, moni nga nasalaki eloko te, na respectaki ye, ayebi bapeine oyo ngai nazwa te mpona tombola ata na fiske, ata na devis ekokwea, mpo batanga nyonso baoya na Clé Boa. Merci na la bouche autorisée mpona asignala ye bato mpe ke général major akomi bakoto oyo e je la bouche mpe aide nga mpe na promotion. Ngai nayebi so Neymar toza na 23 000 déjà, hein, Herman Mpoyo, tomoke déjà na 23 000, mais tant que ngai naza na omona mpena ke ba 100 000 abonnés baoya, ba 200 000, je te jure, hein. Trop sûr de toi. Mpo nayebi mosala nasalaka. Tani mabedi boni na TVA ezalaka te. Oyamba Kofi Olomide, oyamba JB, oyamba kaka nde oyambi nga boye, so opesi nga elengi, totalami koleka ala ya mosusu. Émission ya JB ezala nango apesi elengi na eloko ya nzoto, makambo oyo biso mo toloba makambo. So makambo soki ora eza te, tani baotala yo te. Nga natumbolaka oti tanya mabedi, baloba restera pashi, tika osala kotya monoko na TV, mpo tanya mabedi alekaka yo na style. Oui, nandima yango, master nanga aleki nga, elle est trop stylée. Peut-être na mosusu oyamba no motu te, okoyamba no kaka motu moko boye asalaka na ye bakiti ya mabaya, mais bato misusu bajo ya bien oyo batalaka biso aosepelaka e. Mais Neymar wana ana libumu te, nifa sandala wana nde akena aokipe kota invité te, ye kaka aotalaka poso ya Neymar, ndeti mwa métis, ndeti mozozonga, ndeti mwa moluba asaka mwa bi, ndeti ozokende boye motu. N'importe quoi. Yango wana otimbelesaka ndeti mwa saka mwa bi, ndeti ozozonga métiola, yango wana kaka ça fait du bien. Bato mosusu bayebi yango te. Il faut ozala moto oyebi, ozopesa elengi, oza na makambo. So oza na makambo te, atosali nde eloo te. Merci beaucoup, Cynthia Kapashi. Ah, nous avons avancé avec la fille général major. Général, est-ce qu'on doit Clé Boa? Oui, Clé Boa, Clé Boa Yambio, ba Herman Emporio, garçon slim, bazana collé serré cimenté. Oui, pour kuta ba guerrier, oui, kuta bato misala, oui, kuta pe bato baza vraiment bapesa pe makambo na Clé Boa. Yo po ye. Eloko nini obakisi so makasi na Clé Boa? Te, Herman Emporio aosentir. Non, c'est vanté te. Différence eza. Soki azalaka moto aloba na micro, ye kuta alinga bando oseka kaka mpo azwa mabibi. Mon jour wana na biso filme JB, filme ngai na biso, tia caméra. Donc nazo naokende mpena na kimbila mpo aire moko akoperdre, mpo mbali liboso amona papa chéri boye, amona mwa crèche ya papa chéri ezolekela bi aire oyo omoni te. Donc okomona oyo omona nano te, omoni major akocomprendre ke te te, oyo andimi na ndima na ngai na mosusu 1 mais 0 te. Tala mabe na ndima bapesanga ata 1 mais 0 mpena te. Talaka na ye mot de la nation, talaka lobi skari nasekisi nga, aoyebisanga na telefone te: "Major, boye mpe tokoma osalango mpe mabe, mosala mpe ezalaka boye te, pema te, tolobai nde te ke ekende mpe bongo te, okoma osalango mabe." Ngai na obenga de la nation, nayebisa ye ke ndenge oyo okoma okende yango mpe komi mabe, mama pema, lelo okosala mosala te, fanda. Omoni, c'était juste pour blaguer, parce que aomona que c'est trop. Herman aza déjà baélément, nga mona olinga baélément nanga ekota, toza na barendez-vous na bato, bainvité mosusu bao se plaindre, baélément ekoti no te. Donc saturé ya osakana te, saturé ya osakana te. Je suis. sûr de moi parce que nayebi oyo napesaka na public na nga, nayebi oyo napesaka na bato balanda nga, batéléspectateur na nga na oyo ya awa, misu baza na poto. Taka de la nation esanga déjà ke nalandaka wana Congo Web, ayebi na horaire émission na ngai ya awa mpo oyo azalaka na ligne sur internet. Abi oh, nalandako émission oyo ezala après émission politique ntimba. Donc ayebi déjà kutu, rien à signaler et totika ton te. Oh, totika tenter le travail. Cynthia Kapache, général major. Je dis merci à toi, PL. Papa Darnell, papa Garel, PL. Donc, de grands bisous à toi. Je dis merci. Hein? Bafani nyonso Neymar, nayebi ke nazalaki maladi, bomanke nga trop. Je suis là déjà, ocomprendre déjà ngo ke na ndenge boye lelo, na ndenge boye, na ndenge boye. Ah, boss na ngai, na ndenge boye, c'est bon. Eh, toza mingi te na makambo oyo. Eh, mingi te vraiment, na ndenge mabe te, toza mingi te. Cynthia Kapache, yebisanga nano, babi na ngai olekaki ba Frank Stemai, président Frank Stemai asimbisi yo touche, Frank Stemai atangisi yo bakomba bato, yo mpe naki operdre mbala moko directement, comme okumisa n'importe qui, okumisa n'importe quoi, okoma okende bafutilité ke nayebi nzoko nde Frank akomema na buzoba, okende ke telefone asimbisa babi ezalaki déjà coaching na bango, yo mpo mema mino. Batuni sikoyo Tania Mabedi ki général ya Cynthia Kapache, yango eza wapi? Mpo Cynthia jamais bakoki ondime bongo, mais ye ndenge akondima mutu bongo. Frank Stemai aza mutu ya mutu. Sikoyo yo mutu bayambaki yo, basimbisi yo touche, touche ngo ozalaki na ndeni, Cynthia Kapache? Touche yango ezali boye: avant na banda émission na Frank oyo, napesi ye bambota trop parce que arespecta nga tellement mingi. Frank Stemai nalingaki mpe mingi. Manke mambo baloba eza na ye na Alain Ndele, nayebi ke topotanaka na bato mosusu mpo na ye na Alain Ndele ye te, mais nga on dirait na santa mo eloko moko na bango. Frank Stemai na Alain Ndele, e Frank atuna ye nga: Cynthia, na pose ba question boye oyo tozoloba briefing, tosala briefing ya émission. Ayebisi nga: ozala l'aise so natuni yo boye boye boye? Nga nabi te, tunanga ngo, eza problème te. Tanya Mabedi, tokozala tokokende ka na lâcheté te si la personne aosala bablabla na ye, parce que Cynthia Kapache aloba ye vérité là, c'est elle. Ata na wana équipe nationale, so moto abundisanga te, asonisanga te, afinganga te, pourquoi na masque? Pourquoi na kosa? Nakokosa mokili mobimba, mais conscience na nga na kosa ngo te e reproche nga. Tosala makambo biso nyonso na équipe nationale, mais tant tokenda kolala na bandako, ezalaka tani akoti epa na ye, Kapashe akoti, mokonzi akoti, nani bo akoti. Yaya batuna ye nga: ozalaka na problème na fio asale par Frank Stemai? J'étais clair, ezalaki aye te, atuna baquestion nyonso parce que ka Frank amemaki ngambu kaka mpo asalaka epai na ye. Donc coterie ya Frank Stemai aza garçon oyo vie na nga Papi Chako Cash Money atindanga epai na ye wana série nauti maternité. Papi Chako abisinga te: major, omoi nde obundaka actualité na net mpena makambo, il faut zonga mai na otindo pa peti na nga mwa boye, site ne mpe etalamaka banda nanu wana ti ozwa elan mpo fait tosala bapublicité ya agence na ye. Nde na jour nabenga Frank, aokamwa. Eza lokola moto, lokola napia exemple, Papi Mboma abenga mpo asala na site na nga, omoi teke na okamwa mpona peso nini, mpona me mbongo ebanda outa mosika pa Papi Chako. Mais nga na osala nga kapa Frank, jour nalongwaka wana, nalongwa, nayebisa ye te, mais akangisanga ennemi te, abeta lisolo te. Banda pa Frank? Oui, na banda pa Frank Stemai. Oui, na banda pa Frank Stemai, tosala nde makambo ebele oyo aloba te, mposo Frank azalaki moto abilobela, mais na baclique wana nde banda ofinga nga, balinga babeta nga eloko mosusu oyo Frank ayebi yanga ya kati, elingai na mosusu etikanga kidiba. Mais lokola bayebi na bango te, Frank abetela bango mpe te, argument ezalaka te. Mama, il faut toloba ya vérité. Tani ata nga nano toswani te, mais un jour mpo toya basi tokokabwana, nakoyo rendre compte na micro te ke nakosolo makambo, nakokosele makambo te, parce que biloko na ntango ebandi, na ntango eke kosilela, mwana bato alobi na nga eloko te. Des fois ezala le mosu omonake bato baoloba na yo, mais elle aosala ko lokola ayebi te. Omoni eza bongo, nalobaki juste vérité, tellement ka bato internet eza monde moko boye oyo ya mbilinga. Yango bato bakende na kaka mbilinga, mais au fond, ntango bato batuni nga na bi eza bongo te, bao mpe batala, bamonaki ezali nango bongo te. Voilà. Mais lokola tocomprenaka à travers nga, nakosala eloko te mpo baotinda nga, et puis elongolangaki général te, au contraire. Ematisanga bato babake osololi. Moto asololaka bon, faut pas tosolola lokola banyama. Moto asololi te, okosele likambo. Eza na sens te, ezali na sens wana. Frank akoutilize lo mo te ke asala nga bozoba. Ah, na mayele ebele naza Frank question mposo na bilongola yango alongola na montage. Ezaki nga mo nde na bai nakende yango bongo. Voilà. Ok, merci beaucoup. Bino mo boyoki ye moko nde alingaki bakende yango bongo mpo éclaircir bato ke azalaka na problème na motu motu tel te, motu afinga ye te, akozala na problème ne te. Pour la vie, on sait jamais. Sikoyo conseil nini en tant que général? Yo bandi makambo ya TV mwa kala, omeli na makambo yango beaucoup d'expérience. Lelo mpo ye na internet, omwa makambo wana ezokende. Sikoyo ozomona ndenge nini barankine oyo ezokende na internet, oyo ekomi okende? Namoni batie eloko moko boye na la bouche autorisée, voix moko boye maladi, bamisu babi eza Cynthia Kapashi. Sikoyo yo moko, conscience nayo elobelo nini na makambo nyonso eleka? Nayebi, namoni ke internet eza ngo kaka monde moko ya buzoba, je te jure. Excuse nga, eza on dirait balingana bango kaka nde buzoba oyo. Ton jive oyebisaka baguerre nde makambo, bapolémique wana nde makambo, nde major yo nde bongo fozala. Siko eyelekelanga parce que lobi nazalaki, parce que nazala vraiment na temps mingi te otala makambo ya bainternet yango, mais lobi c'est Karine qui me disait: «Major, oyebi ke baoloba 100 wana eza yo.» Nabi: Mais arrête.» Mais bo voix na nga, bazwa voix na nga kaka ebimiso, bakata, bacompare, ezanga te. Est ce que je peux prendre mon temps? Ndeti naza boye, naobule déjà ke nde nalati sandalo ya basinga ekeka ndeti ka ebeta mpe wa Neymar. Donc lobi na obandela yango te, mpo nga déjà nazala mwa difficulté wana nde eza wana. Fo naluka déjà eloko nini obeta na semaine oyo, fo naluka mbongo nde nini olata, nde nini ochange suki, cellule oyo nde nini okenda. Donc makambo eza ebele na motu. Nazwa siko telefone nanga, nasala biloko ya bo mpo nasani, mpo nazwa nini. Bango nde bamona yango keso basali bongo ya lesali boye, apporte nini? Totika komema masumu ya pamba. Et puis guerre yango Neymar, et puis on dirait eza yango su te, mpo on dirait na bato yango mpe bando osala makambo yango au juste bacomprendre que c'est de la merde. Toza bato, fo tolinga mibali ya bien. Toza na bafamille, touta babonne base. Tania na famille nga, ntango bapesanga témoignage ya famille na yo, epatanga, parce que omona ke tu es une fille instruite. Tozotala, tomoni ke en tout cas na bato mpe babanda makambo yango, bamoni ke guerre mpe yana mpe kaka na sens te. Et puis ese esila nango, omona oyoka te wana eza kaka ke bato mo baolinga balamusa eloko moko, epesi nango mpe impact te. So wana bamoni ke eza yango truqué, makambo wana bamoni ke eza nango n'importe quoi. Moto aza na makambo wana aza te. Je peux pas passer mon temps. Nga nayebisi yo ti cachet nini nauti ozwa, contrat nini nauti ozwa. Tanya Mabedi oyo mosu na ndima ye te, mpo nga so bakangi ya ai fo fungwama. Toza na temps ya obule, nazwa 5000 $. Nde eza boye, fona nauti na 5000, fona beta cope mwa 10 000. Eza bongo nde naza boye, fona somba ndako, fona sala boye, fona sala boye, fona sunga leki na nga, fona zwa grand frère na nga aza na Ngola, fo akota ata nzela na ye mosusu, aketa Portugal. Siko nga na bondo bule, nazwa son na nga telefone, asa Karine ye mo amonaki ke général wana kutu bozoba, mpo nayebi ke yo ozalaka no na babiloko wana te. Donc naza na temps na te. Bato bayebi nga, bayebi ke nakosala yango te. Eza nango kaka babuzoba. Namona bato mosusu bazwi son ndeti dernièrement bazwi son ya Cynthia Wadol, aofinga filme, aofinga elezenga, me babi Cynthia, bazwi ka photo ne batie. Natune boye: «Oh, yanga kuna ezali na engine nga te.» Mais en fait, c'est quoi? Tosalaka buzz na n'importe quoi boye. Moto asaleli oyo te, bokoseleka mpo eza buzz. Babuzz mosusu mpe eza yango bafutilité, eza yango na sens te. Ezali nga te, nakosalela ya bongo te. Merci beaucoup, Cynthia Kapache. Tokomi na so na suka. Mwa conseil nini okopesa bandeko na biso oyo bazosala bafutilité na internet, oyo bazokoabuse mpe trop, kobebisa mpe mosala oyo, kokomisa mosala oyo lokola mwa eloko moko ya pambapamba? Ovandi ka, olamuki, osimbi caméra, Herman na mpo oyo aye afilme yo, obandi n'importe quoi, obandi oloba buzoba, toyeba so te nani ayaki na nani, nani atangelaki yango, na baoyo batangelaki yango nyonso, ekomi kaka bêtise. Okoyebisa nini na bafille mpe bagarçon nyonso ya internet? Omoni, ntango bato baoloba chronichel, chronifuati, excuse-moi, moi ça me fait mal, moi ça me fait mal. Guerre ekozala nango, mais faut totala motu nini ayede po tya pas liboso. Topekisa bango te. Tanya Mabedi, par rapport à circonstance ya mboka, motu moko akobulele fille moko na mosu asimbani 50 $ te, 100 $ te, ayebi si okoma journaliste, koma yaka na internet, ozwa mwa lipa. Moni mo jour mo maniki ayebisanga: «Cynthia, internet oyo edanga, nazwa ata bacode, nasunga bana madeso ya bana.» Esalanga bien. Moto mosusu akosala yango kaka na ndenge ya mabe te, peut-être nzala. Toyebaka nde ndenge osalela yango. Et puis bato nyonso te, faut moto asimbi déjà micro oyo aza na besoin na yango. Tala nano kaka moninga mosusu oyo asala bien, okoapprendre. Et puis toyeka na badiscipline moko boye, toinstalle yango wana, esala biso bien. Mais kofinga moto oyo mosusu azwa temps na ye na mosusu opesa transporter, parce que bamission na biso déjà bakabaka na bango lisusu non te. Osala ata osali na misa monene, ezala ya moke, ezala nini boye, soki ozwa te, ozwa te. Loba seloya mosusu oza deja na mwa power na yo, ozala deja na un franc na moto autilize caméra na ye, autilize caméraman, autilize transport, et à la fin aide mpe mposa lelo omoko boye, à la fin okoma ofinga, à la fin okoma osala boye. Mpona wana baartiste na biso, bata théâtre, bata nini, totika kominimize bato. Mais na biso mo bajournaliste, tomipesa mpe kilo. So tomipesi kilo, bamission na biso mpe na bainvité na biso mpe bapesa biso kilo, voilà. Tokotema na biso, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Ah, bandeko balandi, tokomi na suka. Mwa quelques personnes oyo batindelaka mwa code, oyo basungaka Cynthia Kapashi, mama na Dorsa Deyo, mwa liloba nini, mwa mbote ya suka? Mbote ya suka na ve na biso Congo Promo TV5. Bon, Herman na olandela yango mpo alongola wana, atika ya bien. En tout cas na bango nyonso balandela biso, bainternaute nyonso, na nandaki koboya mpenza monde oyo ya presse en ligne. Mais namoni ke eza nango mpe bien. Soki osala yango bien, soki osala yango bien, eza bien. Boconseille biso, baconseil na bino esala biso bien. En tout cas bosoutenir biso. So bomoni ya mabe, tokobongisa, mpo en fait mpe babiloko yango mpe oyo ezalaki wana, on dirait déjà eleki, mpo moto na moto azwi part na ye. Tobongisi futilité eza nango na sens te. Bango nyonso balanda biso, topesi bino bambote. Bao bani barejoindre nga mpona pub, mpona kolobela et quoi que ce soit, Tania Mabedi est là. Et merci na Tania Mabedi Neymar, merci na Ursula Kaili, merci na Herman Emporio, merci na site na biso pe bat basala basala site na bino, tolingi bino mingi. Na baba landa biso, bon soutenir biso kaka. Na biso olam so tozwaka na biso forme poto vraiment régulièrement te, bon soutenir biso et ça na bino pe bien poto ata na ba conseil. Et ça na biso bien, biso pe to se battre, hein. Tozwaka ba forme kuna te, mais to se battaka po tozala propre neti Neymar boye, fille à sans ventre, vraiment po abima boye eza mwa blague te. Et merci na Neymar pour l'invitation, esalinga vraiment bien. Et nga natiki oyo mo désannoncer émission na. Merci beaucoup Cynthia Kapashi. Ah, général major. Ah, Nzambe. Général yango kaka boye. Ah, nakoloba nini Nzambe, nakoloba nini Romain Mukadi, nakoloba nini ngai oyo, nakoloba nini? Boyoki ye moko nde alobi bapropos na ye. Nga azalaki wana kaka mpona kotuna baquestion, ezalaki wana mpona korépondre nga. Boyoki nyonso ezalaki na kati ya motema na ye. Alobi asali mpe site wana, azalaki kala anapipo, atiki bango badiembela na succès na ye. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Nous nous disons merci, vous qui êtes là, branchés, scotchés, en train de nous suivre comme d'habitude. Nous disons merci à mon boss. Je dis merci à mon boss, à moi, l'ingénieur Afungindo, papa des papas. Boss Boga, ya mbinga, ya muluba lisusu. Ma boss. Papa de papa, merci à toi, merci à Gauthier Mascotte, l'homme idéal. Babi Gauthier Mascotte, kendaka na slim. Ah, akenda mokasa bongo otali tatouage na liboko. Peter, on se retrouve à la prochaine.